Bonjour, bonjour. Mbote bandeko, ezali ngai ndeko na bino Didier Maes. Na sepeli lisusu ko kuta na bino lelo. Donc na remercier bino na ndenge bozui lisusu temps ya koyoka ngai ndeko na bino Didier Maes. Donc Didier Maestro utabo mesano ndenge boyebi. Donc ezali ngai ndeko na bino Didier Maestro. Donc ba masolo ezali moi ebele. Masolo eza ya lelo to tali yango lisusu malamu lisusu ezali mutu oyo na yebi ndeko na biso nga na yebi na kombo Roger. Donc to beta lelo lisolo ya ndeko Roger na ba oyo bakoti sikoyo lisusu nazo pesa bino mbote ebele. Bonjour, bonsoir na bandeko nyonso bako zali kotala video oyo. Donc na ndenge susu bozui tana bino ya kotala ngai lisusu lelo na pesi bino merci ebele. Bon, lisolo eza ndenge nini toleka mbala moko ezali ya ndeko na biso Roger, principalement Jika. Roger azali Jika ndenge boyebi. Roger azali mwana ya Suisse, ezali avandi na mboka Lausanne. Ndenge bozo ka lisolo na ye lelo azali Jika mwana ya Lausanne. Ngai na yebi personnellement lisolo na ye etouché ngai makasi, etouché ngai penza makasi yango na lingaki na partager yango na bino nyonso bandeko nyonso bozali bipai na bipai monde entier. Donc bomika kotala nanu lisolo oyo na kosepela bino bandeko nyonso bo poser pe ba question na ko répondre bino. Donc bozwa pe image oyo bo partager yango de façon que bandeko nyonso o bakolanda o bakoyeba lisolo oyo tokweya lisusu na mabulu oyo te. Donc lisolo yango ebandi wapi? Lisolo ebandi na mboka Lausanne, principalement na Suisse en Europe. Bon, ngai na yebi ndeko wana nde affaire par ngai lisolo na ye. Pena bandeko mususu ba yebi ye ba faire part nga penza lisolo oyo yango wana na lingi na partager yango na bino. Lisolo ebandi na ndeko na biso na ba ami na ye na Facebook. Donc na ba ami na ye na Facebook ndenge biso nyonso toza na ba compte Facebook oyebi bien. Donc ye ndeko akotaki na Facebook ndenge atalaka kaka amoni on peut dire jeune fille, jeune dame, jeune demoiselle moko ya bien ndenge atalaka na Facebook bakomi ko correspondre. Ndenge bakomi ko correspondre bazali kosolola. Donc ndeko na biso oyo to bengi kombo ndeko Roger pona discrétion na ye. Azali ndeko na biso kaka ndenge boyebi mwana mboka. Donc bakoma kosolola na ndeko mwasi wana kosolola pe ezokokende nango malamu. Makambo nyonso ezokokende bien. Tinda 20 akomi pe kotinda moins 20, tinda 10 akomi kotinda pe moins 10. Ce qui fait que ndeko na biso wana makambo ekoma ekokende vraiment malamu na sœur na biso oyo toko benga kombo sœur Arlette. Donc sœur Arlette azali na niveau ya Kinshasa, principalement na Matete, commune de Matete. Na kopesa bino na quartier poza nango ya kobomba te. Donc na mongo wana avokoma na wenze ya Matete bato bayebi Matete malamu bayebi. Soko komi na mongo sœur na biso avandi na coin wana. Donc côté wana nyonso tokoloba kaka eza changu ndenge boyebi soki vraiment na se tromper te. Bon, ndeko na biso oyo Arlette azaki na contact par Facebook na ndeko na biso oyo nga na yebi malamu ndeko na biso Roger, Jika. Roger azali Jika ndenge tokobengaka bango bana poto. Donc ndeko na biso wana bakoma kosolola kobeta lisolo. Vraiment lisolo ezalaki amitié ebaluki bolingo na Facebook, bolingo musika yango esalaki ndeko na biso bazosolola malamu lisolo ekokoba bakokende bako avancer et bakomi pe na ba affinité uta momesano bakomi kosolola malamu makambo nyonso ekomi kokende bien.
ndenge makambo ekoma ekokende bien ndenge boyebi kaka bino moko ekomi lisolo ya bolingo. Lisolo ya bolingo na Facebook. Ndenge lisolo ya bolingo na Facebook, mwana mboka Arlette na mwana mboka Roger na biso oyo azali Jike aumeli awa penza na poto batu nyonso bayebi ye na mboka Lausanne na Suisse. Bon, atambolaka pe mingi akendaka France, akendaka Allemagne, akendaka Belgique. Pe akotaka pe Italie, asombaka basapatu na ye, asombaka babilamba na ye. Bon, siko vraiment azwaki opportunité comme aza pe mutu, aza na contrat du travail na ye asalaka. Bino moko boyebi bana poto, musala penza soko ezate ezalaka pasi. Yango esala ke ndeko na biso aza courageux, ndenge ndeko na biso le courageux oyo tozo koloba. Roger azui mwasi na Facebook, bako solola makambo nyonso ezokende bien. Congé pe eyaka te eye. Ndenge congé eye, esali ke ndeko na biso akende Kisasa po akutana na molongani na ye ya Facebook. Akutana na molongani na ye ndenge bazali kosolola po bamonana bakoba na bolingo na bango sikoyo na ndenge ya solo. Ce qui fait que na minute oyo ndeko na biso makambo oyo soki nalingi na pesa précision et salami na début 2020 na janvier 2020 oyo tozali. Donc et salami avant ba confinement, avant ba COVID-19 oyo tozali nango lelo. Donc makambo oyo et salami na tangwana. Ndeko na biso azwaki vol na ye ake na Genève, azwi vol na ye na aéroport ya Genève. Vol na ye pour akende Kinshasa. Bino moko boyebi a se préparer malamu, makambo nyonso pe malamu, ce qui fait que ndeko na biso akei. Aéroport oyo ngai pe na yebi nga ndeko na bino, aéroport ya Genève, ndeko na biso penza abongamaki malamu ndenge nazoloba ke c'est encouragé quand même, a dû makambo penza au sérieux, relation ekomaki tellement sérieuse ndenge toyebi, azui penza a préparé ba colis pona ndeko mwasi Arlette, a préparé pe ba colis o ya ye moko na mwanda moke tokoloba. Bon wana penza côté wana précision penza nga naza nango penza te pona famille, mais ye bit na ezalaki penza azonga mboka na biso ngumba tata mokonzi Kinshasa pona kokende kokutana na molongani na ye Arlette. Ndeko Roger a préparé ba colis na ye makambo nyonso bien, ba kepe kotika ye na aéroport tokoloba ndenge wana po ngai te na participer pona kotika ye na aéroport. Ndeko penza akomi na niveau aéroport ya Genève kuna ake azui pe pona ye pona kokita Kinshasa. Donc abengi pe bandeko na Kisasa a signalé bango ke oui naza koya. Donc bandeko pe ba se présenter na aéroport na biso nyonso toyebi ya njili kuna ndenge ndeko na biso akendeki bandeko ya famille. Donc exactement na koloba po fo précision ezala po bokumeka ko comprendre yango penza malamu po sima nango to ko analyser yango, même ata lelo te même ko to ko banda lisolo oyo eza penza lisolo moko do très important parce que ça moderne et puis ça va masolo moko oyo toza komona na mukolo ya lelo surtout babolingo ya Facebook, babolingo ya WhatsApp, babolingo ya ba imo et autres. Naza ko sela ngo penza ba publicité te mais zali ba makambo oyo biso tozali ko vivre. Donc ce qui fait que ndeko na biso na aéroport Anjili petit frère na ye ayaki, ba cousin na ye pe bayaki bayeko yambaye ainsi que na ba camarade. Mais ye moko pe tokolo wa madame na ye ya Facebook, madame Arlette ayaki po azalaki wana pona koya koyamba ndeko na biso Roger kokita na ye na aéroport ya Njili international ndenge toyebi kaka. Donc ndeko na biso kokoma komaki azwaki vol na ye na pokwa, donc na pokwa pona kokoma na Kisasa na tongo. Donc pona kokoma na Kinshasa précisément na ba matinée, ce qui veut dire que ndeko na biso azui vol na ye pe akomi na engumba tata mokonzi Kinshasa. Kokoma akomi na Kinshasa asali pe ba formalité na ye nyonso pona kobima et puis ko récupérer ba bagage na ye.
Kobimaza kobima boye bandeko pe baye koyamba ye po ndeko akomi awa sali mikolo ebele na bamboka Europe awa ndenge toyebi ndenge pe batu baumelaka mpona kozonga bamboka boyebi kaka bamakambo ebele ezalaka donc ndenge kaka toyebi ndeko akomi asali baformalité bamakambo nyonso tu malamu azwi pe babagage na ye ndenge nazoloba kaka ndeko kozwa zwi babagage arécupéré bamikanda nyonso tu kobimaza kobima boye amoni bandeko na biso oyo baye koyamba ye donc naloba précisément bandeko na ye baye koyamba ye et puis na mopanzi kuna mademoiselle to madame lelo ndenge koma madame Arlette pe azalaki wana mbala moko bayambani wana na ndeko Roger. En tout cas lokola batu moko bamonana bandakala lolango ya kosakana te boule kaka baza bandeko moko banda kosolola déjà ça fait un moment et koma penza lokola basi bayebana basi bakutana alors que eza nango kaka bolingo ya Facebook mais te komonana bamonani donc na bandeko bakamwe parce que koyamba nao bayambanaki wana neti bamonana loko depuis kala uta momesano lolango ebandi wana bambrassade et autres babisou en tout cas batu bazalaki wana batikali siko kidiba bazotala bango kaka ndenge bamonani ndenge bazokoyambana ndenge en tout cas yalaki somo kokutana ndeko Roger akomoni tokoloba copine so tokobenga ngo copine so pe tokobenga ngo tokobenga ye lokola pe fiancé na yebi pete wana eza sikoyo na cadre bango mibale ntango amoni ye bango wana kokutana na bango bayambani et puis memi babagage bandeko kutu ya ye petit frère na ye cousin neveu et autres oyo baye sur place wana koyamba ndeko na biso batikali kidiba na bakamarade na ye batikali kidiba bazotala kaka ndenge ndeko na biso na bandeko na biso mibale tokoloba ndeko Roger na ndeko Arlette ndenge bayambani wana ndenge bakopesana ndenge bakosimbala ndenge bakosolola ndenge basimbani po bakende sikoyo tina taxi o bandeko baluwaki ekozwa bango lisolo pe zobetama wana lokola batu moko basi baumela na relation pe bakutanaka to bazalaka déjà bon en tout cas ndenge makambo ngo elekaki nga principalement nazali kuna na Kisasa te mais bato oyo bazalaki sur place na ye moko ndeko pe ndenge abetaki lisolo donc elekaki ndenge wana bazwi siko babiloko na bango bazwi pe taxi bino moko boyebi matete na aéroport Anjili vraiment eza musika te malgré lelo tokomi na babiloko bakotonga wana soi-disant mais bango balekaki nzela wana bien balekaki na bango bien po toza na période ya confinement série wana déjà toyebi nanu pe silisili penza te biso nyonso na même na minute oyo baconfinement ngo malgré badeconfinaki ezokontinue kaka kosalama donc ndeko na biso akomaki direct ti na ndako na matete kokoma bakomi na matete baye pe na nouvelle madame na ye bakomi pe ti na matete kuna bamoni pe bandeko bamoni pe famille na kata lupango bayambi bango bien batu nyonso babimi wana ndenge nini bayambani pe ndenge nini basololi makambo nyonso bien mais ndeko na biso pe Arlette avandi kaka wana baprésente pe ke non ndenge aza boye fiancé na nga boye na boye na boye problème eza nango te bandeko pe bakipe na bango te mwa masanga pe esombami wana bato bameli bato ya matete pe oyo bamona Roger kala bino moko boyebi kaka na matete wana na mongo na matete na mongo kota wenze bato nyonso bazalaki wana bamoni basepeli Roger okenda kala Roger ndenge nini Roger bato baye wana pe donc bino moko boyebi kaka putulu emati na matete donc ce qui fait que Roger avandaki mwa ntan molai na famille basololi kosolola basololi 1 heure de temps eleki 2 heures de temps 3 heures de temps asololi na baparent bayambi wana makambo nyonso eleki nango pe ndenge tozoloba kaka bon kosisa basisi kosolola wana mbala moko totala kaka ndeko na biso Roger ote ndenge bozali awa nga nazokende ozokende wapi lupango na biso yango oyo yo olongwaka awa bambula deja soki kombi osali kuna na poto olongwaka awa
normalement place na yo ezali ote papa ngane na moni po na tranquillité na ngai sécurité na nga makambo na nga nyonso na préféré nazui déjà hôtel oh nazui flat to benga ngo flat nazui flat oki flat nga nazui na nga flat nde nazali awa na oke na flat bandeko na famille batikali ka kidiba ndeko kozonga pe ya première fois normalement kozala na famille nga ne pe nazo solo lawa kozala normalement na famille mais yo kozonga pe ya liboso mbala moko tende nazali awa nga nazui na nga flat na ke na flat bandeko bamoni yango na famille lokola mwa déception moke mais bakipe te bayebi ke ndeko na biso Roger aza déjà mukolo bino mo boyebi ka ba ajango Roger aza déjà mukolo aza déjà responsable toko koloba ndeko na biso Roger akei na ye pe azui madame na ye bangwana na babiloko bayaki nango après avoir kosolola na ba parents azui pe mwanda mbongo moke atiki na famille bandeko pe bangwana bakei mbala moko kaka flat yango pe ezalaki pe musika te ezalaki kaka na matete wana juste côté ya wenza matete wana baflat etongami wana pe mwa mingi nga mona lekaka wana na wenza matete na yebi côté wana ndenge ezali malamu donc avoko mana mwa wenze wana baflat etongami wana donc ndeko pa azwaki kaka flat pembeni wana côté mwa babare ya laka wana donc na entrevenda ya kotokota na wenza kintsako wana principalement babenga yango kintsako côté wana nga na yebi yango bien donc ndeko na biso azwaki flat na ye wana akomi mpe kovanda wana mais curieusement pe Arlette atiki ndeko na biso te Arlette atiki ndeko na biso te bango wana bango mibale bakomi kovanda na flat wana bakomi kovanda na flat wana bino mo boyebi mwana poto jika na biso Roger séjour penza yaki molai te bakomi kovanda wana mais curieusement ndeko na biso Roger na ndako eza kaka pembeni ndako na mongo na matete na wenza kintsako esika tozoko loba place bango basoki flat na makolo pende osalaka 2 minutes tokoloba kaka maximum 3 minutes na makolo 5 minutes ezebele okomi mais ndeko ayaka lisu te donc ndeko akenda ne tokoloba confinement na kati ya flat kuna na matete mais en réalité période wana so vena na beti lisolo na employé mo wana mais période wana vraiment confinement alaki na noté pour makamba ba COVID-19 ezalaki mais ezalaki penda te ke na Kinshasa boy na boy to na poto awa boy na boy te siri wana ezana on ebandeli po makamba ngone na zokoloba eleki na janvier 2020 ndeko na biso avanda na ye na kati kuna ba course ba démarche na ye ba makambu na ye nyonso kotala ba camarade tout le temps azape ndeko moko ndenga na yebi na critiquer te bolimbisa bandeko alinga loyenge donc ndenga alinga loyenge kaka na matete wana ba baro eza pembeni wana tikota commune wana tina wenze wana kota matete donc ndongo aza wana surtout na super lemba ndeko na biso ba camarade lelo bakomela na super lemba lelo bakokende na lemba foire lobi bakokende bakozalaka kota matete lobi kuna bakokende sikoyo na kati ya matete wana lokola kote bakotonga babiloko bino boyebi wana oyo ezosala tokoloba mwa embouteillage mpo eza batravaux ndeko na biso omona babare ezaka pembeni wana okomona na sapo matete wana kote wana nyonso babare nayebi ke babare yaka wana esaka succès ndeko mikolo nyonso akobenga baje na matete akobenga baje na lemba akobenga baje na Kinsenso bakoya wana bakamarade na ye ya kala etala kaka retrouvaille ndeko na biso Roger tokoloba ke asali 8 ans bientôt azokende 9 ans 9 ans na Suisse na mboka Suisse ndeko na biso mwana ya Suisse na Lausanne aumeli kotoyo a profiter siko première fois na epe akita mboka Kinshasa bino mo boyebi Kinshasa ndenge ezalaka toyebi ke passe ezali partout mais bisengo pe ya Kinshasa ezalaka kaka donc ndeko na biso avai na Kinshasa akomela akolia akotumbisa bantaba akokanga banganda na mupanzi pe Arlette atikala te Arlette kaka pembeni na ye Arlette mikolo nyonso na ndeko na biso ndeko na biso na ndako ezaka pembeni wana ndako ezaka na mongo na flat pembeni ya zovanda na Kintsako wana etala ni kotalana mais ndeko akomaka na ndako te ndeko akomaka na ndako te
et comme petit frère de temps en temps soka yepe na flat boy azate soka vandi alembi bino mo boy bika makamboleka na Kinshasa o mona bango na butu bazozonga mona ndeko mona ndenge nini oyaki na yaki bandakala ndenge nini kaka ndengwana botala ka bandeko nde makambango eza koleka. Donc ndenge kaka nazoloba wana o mona ndeko akovanda vandi azeli ti ndeko na biso akoya mais na ndako vraiment komaka te. Et pourtant ndako eza pembeni wana bandeko mingi bakoya koluka ye na flat ba camarade na ya kala na ba frère en Christ bakoya des fois bosa a prière ndeko mona na kate bino mo boyebi kaka ndeko kokenda kenda kuna pe ndeko nde na ebeli pe asa mutalo yenge alingi pe vantard. Donc inga na poto na za boy inga na poto na zalaka boy kout na za na ba contrat boy na za na makambo boy na za na boy na boy bon na za te pona ko critiquer mais c'est lo ba masolo ndenge makambo ngo elekaki. Mais eloko bon alingaki na préciser na to préciser ke ndeko na biso awa na poto atikaki pe mwasi awa na poto aki na vie na ye en couple azo kovanda awa pe na mwasi na ye oyo bazaka na ye awa. Mais curieusement makambo Facebook wana mwasi na ye awa ayebaki yango te. Izaka nde biso nyonso zaka na bami na ba Facebook mais ye siko eza susu amite mais komi bolingo yango ndeko na biso pe esalaki ke première fois kende akutani na ndeko Arlette kuna ndeko Roger na ndeko Arlette lolango vraiment lolango lofita na ndenge tokoloba esali ke ndeko na biso na flat place bazalaki na bango confiné kuna mais na pokwa na moi baza confiné mais na pokwa bango wana bakokende na banganda kaka eza pembeni wana ba camarade bakoya batu bakoya ndeko akosoma masanga surtout kuna komi lokola prêtre donc soka zoloba batu nyonso amen bazoyoka ye bino moko boyebi ke mboko kenda te adage balobaka donc adage yo toyebi likolo na mapata donc na mabele tutana eloko balobaka donc na lobite kazali kokosa batu musu ezalaki vérité mais à beau mentir c'est lui qui vient de loin et ça adage moko lobamaka na français à beau mentir c'est lui qui vient de loin mais ezalaki makambo azoloba eza makambo biso nyonso toyebi mais ndeko na biso naza na ba contrat na ngai ndenge nazali awa naza na ba CDI na ngai nasalaka bisika mibale tala kutu fiche de paye yango oyo olakisa batu na Kisasa ba fiche de paye. Bon, eza makambo tala kutu ngai boy oyo kutu afilma pe ba voiture na ngai oyo kutu boy mais na famille akomaka te siko bandeko mususu bakomika koya kokaleka na mabara bino mo boyebi na Kisasa soko mutu avandi na bamoyi na biso tozaka nango de temps en temps oyoka kaka na kenda nokuna eketombe pe boyale bazana te nganda lelo tokozala na super lemba lelo tokozala na terminus lelo tokozala na lemba foire bino mo boyebi kaka lelo pe mikolo yo te mikolo tozonga na matete kaka ndenge wana babar bandeko bako entouré ye akosomba ba prémisse bakomela ba skol bakomela biloko nyonso wana batu bakomela oyo pamelaka tembo ezali wana oyo pamelaka sucre ezali wana mais principalement ye ndenge azalaki moto aloyenge donc batu nyonso bazalaki wana bakomela kaka bamasanga mais basoire bamakambo nyonso ezoleka bien makambo nyonso ezoleka nango bien et puis na butu na bango bakozonga na bango na flat soki bazongi na bango 22h 23h voire même 0h bazongi na bango na flat ezoleka nango pe bien mais avandi amoni sikoyo ke non mais na flat wana nde bazokovanda moko pe soki bakei bake pe na famille ya Arlette ake komona pe bandeko ya sere na biso Arlette bamoni batu nyonso pe quartier ningani Arlette azwi fiancé fiancé yango Jika Arlette azwi fiancé Jika mutapoto bino mo boyebi ka ndenge mutapoto na Kisasa ndenge koma kolengela mutapoto tout ça bazo yamba partout makambo na ezokende penda très bien talaka mutatika Kisasa presque bientôt 10 ans mais asali 9 ans yango tozo na principalement 8h30 talaki muke 9 koka talaka banda tika Kinshasa ndeko na biso kuna makambo nyonso eleki bien bayambi bien balambi ale Arlette pa kosala ba course na flat kuna na flat pe bayebi mikolo yo parisien moko azokovanda nazo benga parisien ya vanda ka pa na parité ya za muta vanda ka na Lausanne donc Jike moko azali awa Jika azali awa donc bat nyonso bayebi soko ken hotel okeko luka Jika chambre Jika yango yo na flat
makambo nyonso ekoleka nango vraiment malamu. Sikoyo tango séjour na ye asali ba makambo nyonso tokobenga ngo ka séjour po toloba te ke folie séjour na ye asali makambo nyonso eleki nango penza bien bino moko boyebi ndenge na kisasa elekaka kolia ntaba côté ope ba dendo côté ope ba kwanga donc ba capri et tout consort ntaba ndenge koma nango partout wana donc ndeko na biso vraiment ya koleka bien na ba bière na ba moya Kinshasa wana makambo nyonso très bien. Ndeko na biso pe moi vantar muke tokoloba te kaza vantar moi vantar muke makambo za koleka nango bien mais akende na gauche akende na droite asa la virgule acha point Arlette pembeni na ye collé serré toujours na Arlette serre na biso Arlette wana na ndeko na biso Roger collé serré on dirait batu moko basi basala déjà 20 ans ensemble pour ndenge bazoko yokana na ndenge bazoko solola na complicité bazalaki nango en tout cas bandeko wana penza ki lolango ndeko kuta bosani ke na Lausanne atika mwasi malgré kendaki na séjour moko vraiment ya molayi te bobi kaka première fois mais ye aza concentré ser na biso pe Arlette aza concentré na flata ako lamba ako sukolela ndeko bilamba ako bongisa makambo nyonso kitoko. Sikoyo tango ndeko amoni ke ba jour ekomi kopusana eloko nini ndeko na biso asali tango atikali soki na 2 jours ke non nazokende tolobaka ke non nazokende jeudi mardi nango sikoyo na pokwa nde pembeni ka bazalaki wana akena quartier Mongo alongwe Kinsaku aye na Mongo wana na Matete principalement commune de Matete ne batumsu balobaka commune de Matete donc aye wana kokuta na bandeko na ba parents akoti bamo batu bakama yo penda bando kenda tout ça boyna boyna papa lobi mendenge nini depo kenda ozomona na te boyna boye. Et puis, papa, naza penda pressé, mais naza ekutu maladi awa, boyna te naza penda pressé. Ba makambo pe leki awa, ba makambo famille, tout ça, au mona ni te biso tozo luka yo awa. Papa naza ki penda pressé, tala. Ça va, mais papa naza pressé, apesa ki papa moi, tolo bakaka, apesa ki papa moi, muke na ye so pe to benga ngo munene so pe minene azwi mbongo penza ya dollar na boy ko pesa précision pour na boy polémique bandeko akamati pe mbongo ya dollar akalme papa apesi papa mais papa yebi kende kona biso kuna aza na mwasi azo mona kaka pe Arlette pe pembeni ndeko na biso papa loba nini ba parents baloba nini na bandeko bazalaki wana balobi eloko te na ba petit frère et autres bazalaki wana balobi eloko te bon ça va problème ezate mbongo ngoyo nazokoya ozokoya nazokoya wana ezalaki mokolo nini mardi na pokwa na mi janvier ka toloba 2020 ndeko na biso eloko nini asali bango na madame sœur na biso Arlette babimi bango wana bakei pressé kaka kovanda tako tolambaki kuta olia te toza pressé tozolia na flat bango wana basimi nzela bakei kokende bakei na bango bandeko pe na famille batikali bazoko se poser kaka ba question comment ndeko na biso aye penza boye tokovanda te tokosolola te ba makambo ebele leki awa ndeko akomona na te alors que ndeko azali awa penza na biso et puis ne nazoko yoka beko bandeko bazoloba kuna famille aza musika te azaka pembeni ame toujours mona ete akom penza mungu na nzongo kikamongo pe ndenge leki ndenge bandeko ndenge na robetela bino eza ba source moko fiable ndenge makamongo penze leki po naza na contact na famille naza na contact pe na ndeko na biso Roger na Lausanne naza na contact pe na ba camarade ne mususu pe ya Lausanne bino moko boyebi ndenge nazobeta lisolo eza penda se tolobaka se diveki mais ngai na yebi pe ndeko makambo leki nango pe bien ndenge makamongo pe lekaki ndeko na biso wana asimi nzela bazongi na bango na flat siko ake akangisi déjà babiloko na ye abandi kobongisa sere na biso par Arlette akopesa toujours ndeko maboko ndenge boyebi wana bavandaka bango mibale na flat kuna na pembeni na Kinsaku wana na Matete
hein mboka bisengo bino boyebi makambo nyonso elekaki nango vraiment malamu tanga kangisi pe ba biloko na ye ba camarade pe epai bato atikaka la epai ba makambo ebele donc bino boyebi ndeko na biso kuna bimi vraiment opérateur donc homme d'affaires kaka ye ba makambo ebele ye kaka et puis ko changer bilamba wa likambo somo de toute façon se préparer pour s'encourager akangisa ba mbongo na ye akenda ba Italie asala ba makambo na ye nyonso kitoko bilamba kitoko a préparer ki pendant ce jour na ye ba mbongo epai nde tozolo baboye ne kwa sisi ko sala ba masolo na ye pa esili total kaka mercredi na pourquoi mercredi na pourquoi so na ko préciser pour de ko fala voyager lokola jeudi na tongo abimeli lisusu ba parents kuna lisusu na mongo na matete akoti wana na lupango ka bamoni ya ye et puis azalaka ka pressé et puis soka ye ndenge wana pembeni wana pe taxi ezokozela ye bino mo boyebi ba taxi wana tokobenga ngo ka ketch na kini koma ka ba ketch a jaune ezokozela ye so azosola na yo déjà azozelisa chauffeur taxi ketch ezozela ye libanda ketch kozeleze kozela ye akoti amoni bandeko nga pena nazozonga lobi ba para balobi ozozonga lobi nazozonga pena lobi naza pressé boy na boy kutu na bosana ki ba makambo ko boy fo nazonga pena urgence bon ba para balobi mais yo penza bien naza pressé boy na boy ne naza pressé nazozonga ça va problème ezate mais na bosani binote soki na komi na kobenga boy na bandeko batika likaka kidiba ye bandeko na famille batika la kaka kidiba o muso alinga loba boye ndenge komaki de toyebi ka pesa ki mbongo o muso alinga loba boye mwa $10 yo simba nanu oyo kote kuna ayo simba nanu mwa 20 oyo bon problème ezate nazo kozonga na kozonga lisusu mbala moko brr ndeko na biso abimi ketch ezali kozela ye taxi ne na kini babenga yango ba ketch nyonso to wana ala eza marko oyo na kini kaka tellement ezaka mike ketch koti takata ketching na madame na ye oyo tokoloba madame Arlette bangwana na ketch ale basimi nzela bakei kokende bakei pe ndeko na biso esali pe ke lobi nango akangisaki biloko na ye nyonso ale aye pe na aéroport wana Njili mais koya azoya na aéroport Njili quand même asignalaki po petit frère na cousin mosusu bango bayebaki comme bayebaki po bango de temps en temps bazoya kokange na tongo na flat bayebaki programme bake kotika eti na aéroport bakomi peti na aéroport na biso ya Njili ndeko asali ba makambo na ye nyonso tu esili atikeli bango pe tokolobaka atikaki mwanda mambongo moke kaka na bo kopesa précision quand même aza na contact na famille azaka na famille asali ma makambo na ye papa esili bango wana lisusu kaka lolango nde boyebi na 4 kaka ya lolango na sere na biso Arlette sere na biso pa Arlette akangi kaka na nzoto na ndenge ndeko azwaki avion na ye azongi awa na mboka Lausanne sere na biso frère na biso nde tozoloba azongi na Lausanne mais sere na biso atikali na mboka Kinshasa sere na biso kotikala tikalaki na mboka Kinshasa ndeko pa akomi ndeko kokoma akomi na Lausanne awa na Lausanne abengi azwi telefone abengi pe nakomaki na ngai nakomi bien makambo nyonso bien abengi pe sere na biso Arlette kuna sere Arlette pe yambi abeleli po sere Arlette kokende ndeko akendeki azongi na ye na famille place azalaka ndeko na biso basi baliberaki flat ndenge kaka nazobeta lisolo po fala azwa vol na ye azwaki vol na ye makambo nyonso kitoko donc ndeko na biso azongi na ye kote kuna pe balibere flat ndeko na biso Arlette sere na biso azongi na ye pe na famille ye pe kaka Arlette pe mwana matete ayaki mpenza mosika te na matete wana kaka toloba place mpenza ekangami na lemba na mwa prince wana nde kaka nazobeta lisolo esali ke ndeko na biso wana azongi na ye abandi pe vi na ye tranquille na ndako awa na Lausanne na madame na ye pe nde bavandaka babandi bavi na bango pe tranquille makambo nyonso bien mais kote kuna place atikaki sere na biso Arlette sere wana toloba kaka elekaki lokola 5-6 jours emikomelaki mpenza une semaine te akomi kobenga sikoyo toloba lokola beau frère na ye soi disant on peut dire
pona koyebisa eke non ngane nazali awa nazoyoka nzoto bien te boye na boye depuis ndeko akendeki Roger boyebi kaka chéri na nga Roger depuis azongaki nga kote oyo nazoyoka neti mwa kilo boye na boye bon adenga abengaki petit frère na biso wana mosusu do petit frère ya Roger pas comprendre na ye te mais kote oyo esa abengaki déjà Roger. Oh Roger, chéri na nga yo moko ya koyebi, nde tozalaki na yo, ndenge kaka otikaki nga, kote oyo nga na komomona neti mwa kilo, boye na boye. Roger alobi ya solo. Roger alobi, en tout cas ndenge okomomona mwa kilo, namoni pe pesi kaka bien, ezaka mabongisa tata Nzambe toloba, ndenge makambo yango yali, ezali ke bon. Total a ndenge ko évoluer ndenge ko évoluer évolution quoi total ndenge ko évoluer évolution makambo ngo ndenge ko kende donc na minute oyo nde tozoloba boye ndeko na biso bon eza na période wana quoi ndeko na biso sœur na biso Arlette on dirait moi bando kola na kati quoi tokoloba ndenge wana sœur na biso atikalaki na zemi pour na précision quoi donc atikalaki na zemi ser biba bandi kokola na kati ndenga lobi donc ndeka na kisasa koma kaka ote atie déjà bord na mai donc boyebi ka so mutache car ezokende matadi atie bord na mai mais kuna ce que comme expression mo boye no atie bord na mai déjà zoya ozo comprendre donc na minute wana makamongo yaki bongo ndeko na biso kote oyo Roger sepeli Roger komi ko benga abengi pe na famille ye moko ba pesi sango na famille mais curieusement avant que mukolo likambu ye moko ndeko Roger aloba na famille ke non makambo za boye kitoko ndeko na biso sikoyo alobi yango te mais sœur na biso Arlette a sa informé déjà na famille. Donc nega na lobby sœur na biso Arlette asa bengaki na ba famille kuna ayepe déjà na famille a préciser bango que non ndeko na bino atiki nga yawa na zemi ba parents ba suka moi comment muto komona première fois so ika 2 semaines et comme kaka ndeko na biso atiki biso awa atiki nga yawa na mokumba Bapara balobi na bango eloko te. Et puis kolbimaka ya bimi na poko na ngo pe ndeko Roger bengi ba famille. Otende eza boye bomeka kotala sœur boye na boye sœur nenga zali wana aza na zemi na ngai boye na boye. Bapara balobi yo pe o amalembe te. Kana mota muke oyo yoko yaki vacances. Na mota mukoyo yoko yaki vacances et comme suna masolo bazemi boyna biso to lobelo kote ovanda epe na ndako ate place ovanda biso to yebite ma apparemment vous savez ka pembeni awa biso to lobelo kote to kotala kaka de toute façon e ko yeba na kaka bon ndenge biso to lobaka rien à voir na lisolo et kendaka liboso ezonga asima te uzomona donc makambango ezaki ndengwana ndenge makambango ya kibongo ndeko Roger pa koma ko benga akoma kotinda bambongo atinda la sœur na biso Arlette bambongo de temps en temps petit frère patika la kuna petit frère na boy kotanga kombo petit frère peu de temps en temps sœur na biso Arlette akoma ko benga petit frère de temps en temps ko benga petit frère ndenge nini bo lukelanga mabele lukelanga manga sende lukelanga tondolo période ngule za période tondolo teme ba lukele tondolo ba lukele litonge binomo boyebi ba lukele kipaka oyawa na poto ba benga karambole ba lukele kipaka bangai wana ponde kwalia kaka tout ça pona zemi boy na boy mkemke kutu malaye betake ngai ba parents pe bazo comprendre te muko msupa bengi lisusu na tongo ndenge nini bozo kipenga te nga ndeko na bino atikanga na zemi boy na
bandeko balobi problème eza te tokoya kotala yo boye na boye boye na boye. Curieusement sikoyo mikolo mpe eza koleka. Confinement mpe eyaka te eye. Bandeko kobenga, bandeko kotuna, ndenge nini toya kotala yo. Akomi sikoyo koboya, bandeko baya kotala. Mais yo lobaki oza na zemi te. Entre temps ndeko Roger, hein, le 15 akotinda mbongo. Comme ndeko Roger asalaka na ye, le 20 akotinda mbongo. Le 30 pe akotinda mbongo. Ndeko na biso muke azui code. Ndeko na biso muke batindeli code na bagence kako boyebi wana nga penza wana pesaka publicité te bakomba bagence muke akoleka kuna pa ake azui. Muke akoleka kuna pa ake azui kaka ndenge wana. Akobenga na telefone, ako changer ba photo na telefone, mais ndeko na biso kote kuna Roger akomi ko se poser des questions. Bokene nanu bokene kotala inani. Bokene azobenga siko famille ma famille balobi yo kuto yaki awa oya kotala biso te. Siko otikali biso soit disant soki mukumba biso to kende kuna to kende kotalaka. Ma famille bakoti na bango doute. Ba famille bakoti doute. Ti ndeko Roger azoko insister kaka en tout cas ndenge nazo beta lisolo yo na précision nyonso ndenge nazo loba soki vraiment na se tromper te et ça là quand même 4 mois. Hein? Ça fait 4 mois pour ndeko kendaki début janvier azongi presque asali 3 semaines na Kinshasa toko loba asaki 3 semaines na Kinshasa pour voyage un peu yaki nango mulaite obeka ba séjour ba nene a passer la kanaye. Asalaki na kaka quelques jours na Kinshasa na ndenga zonga kiawa na fin janvier ti tokoma na mois de mai ndeko alobi non makambo na zomona eza bien te. Entre temps akotinda mbongo 3 fois par mois, akotinda les 10, akotinda les 20, akotinda pe les 30. Ndeko na biso vraiment aza régulier et puis côté wana vraiment azo simba madame Arlette sœur na biso bien. Hein? Mais na famille côté kuna soko to landeli azarane kala mbongo te. Bata famille soki babengi ye azotinda bango bakende kotala bakende ko vérifier santé ya Arlette ndenge nini, mais na famille atinda keloko te. Okokaka nazala mbongo te, okaka bozela mais koto déjà azobenga azo préparer déjà deuxième fois ndenga okende akende mona sœur na biso na zemi na fopa pe akende lisusu tango naissance ko salama. Mais après sikoyo soki motif nini ya ko salama wana soki contre temps ndeko na biso azolinga te ba mona ye. Soki ndeko na biso akangisi photo atindeli papa Roger okobona kaka soki atinda benga ta papa soki atindeli papa Roger akopesa photo ya mukongo omona kaka mutu na mukongo kaka atali neti mwa sima okobona kaka akatika ndenga na kati boyende na osala video nga lingaka boye po caméra vraiment zwanga bien bomona nga ndeko na bino Didier Maes to ndenge boyebi bomona nga malamu. Mais ye sikoyo soki atie photo sœur na biso Arlette ba photo kaka ya boye ndeko Roger pe comme aza mutu moko tokolobake aza mutu moko aza tokolobake to bengaka vigilant nakolobaka aza vigilant bien que 5 mois en retard mais aza vigilant atindaki ba camarade musu ba espionner ta ba camarade musu ba kei kuna ba ke kuta ko tu ser normal avandi na ye boy na boy batu na ye boye ote ndenge ezali awa abeti diez po abetaki molo mo bobika mwasi azemi ba maladi ba fragilité boye na boye ote abimaki tanga abimaki libanda autaki hôpitali kozonga chauffeur apo amataki ne moto siko bazozwa susu kechi te akomozwa moto siko otaki edendi na olika kote wana bo na kritike te nga mo nayebi na matete kota wenzaki ya kintsako wana libulu ezalaka wana mwa ekeko wana mongo place eyalaka ekeko moko yaka wana ya mongo emwa libulu eyaka place wana adendaki wana akweyaki ntango ndeko akwei apparemment azongaki so na hôpitali ote nde tozoloba boye etikalaki vide. Vous comprenez quand même et tu as vide mais nga linga apenda précision veut dire zemi longwaki. Siko annonça ngo na ndeko kuna mais avant déjà annoncer na ndeko po batu ba ko tala esko ba mona ki ye
Tant bamonaki ye puis bato misusu mpe bamonaka ye ntango akendaka wenza matete wana na kintsako ozomona azali na zemi te ozomona sikoyo leta balingai babenga ndeko ye mosi awelisi sikoyo a rapidité bane ba WhatsApp ekoma ba imo ba Facebook ba nini awelisi abengi ndeko nga kote maladi tala kutu nazoki problème boye nakoyaki na moto kokoyela koyaki na moto tawo na keno hôpital libumu pasi boye na boye esala ikeno ebimaki ndeko koto ya lembi Roger ba fête nyonso asalaki ba publicité nyonso Roger asalaki heureusement moi sur ba vanda na Roger a na Lausanne ayebi makambo ngo te ba monika Roger mikolo na zoli ya lisusu te Roger kondi na ndenge Roger moko abengaki ngai na ba camarade nepe mususu ba betelinga lisolo oyo ndenge nazokabola na bino mais na minute elo osiko na sepeli vraiment te eza makambo yaka namoni ba photo ya Roger na Facebook na ba photo ya sœur na biso Arlette na tali ba Facebook ango ba mibale ba komi na guerre pour Roger tanga lembi asaki 3 jours 4 jours 5 jours mbala mo Roger ba idée ye banda siko ko soanisa sœur na biso Arlette ko tomboka Roger tomboka ki wana ba discutaki tellement na Arlette aleko makambo ko soana Roger bandi ko finga Roger mbala mo tellement ayaki na kanda makambo ndenge leki ba mbongo ebele oyo Roger a perdre ko a perdre te azali ko tindela sœur na biso Arlette et comme makambo ko fingana tellement comme makambo ko fingana sœur na biso pe Arlette ayebaki na yeke abetaki Roger bale ale yeba bandi ko fingana pe Roger po ebeke makambo ko bonga lisute makambo ko mitolo baka par terre ale babandi ko fingana et comme il y a ce fingi oya fingi siko bato ya famille ba kote na Facebook po mutu to akota na Facebook bazotala ya makambo ndenge nini makambo ekomi ndenge nini ale sango pe na famille yeti na famille oyebi kisasa ndeto lobaka sango futaka tikete même kuto ana poto pe sango futaka na tikete sango makambo salami na poto oyoka ese komaki na Afrique du Sud ese komaki na Yougoslavie ese komaki na États-Unis ese komaki na Canada sango ese komi na Inde et comme en Égypte et comme na Kenya et comme ti pa Roland kuna place azali na pese mbote et c'est comme na Kenya binomo botala ke monsieur le kaki Roland de Fao na Kenya botala lisusu et so continuer kaka makambo ona robetela bino mikoto ko banda mais na minute yo tozana lisolo ya ndeko na biso Roger ndenge ba escroquer moi na Suisse Jikin Roger Jika na kisasa ndenge ba koseli ezemi ba lelele ba mbongo ye ko za crâne ye ka za muto atimbela ye ko mutalela ka bato mais lelo ba escroquer ye moko ya mokili yango eza mokili mobulu mokili mbanga ntaba mokili akaisala elo ngana lo ba place wana ezate ngana bengaki Roger na pesi ka conseil te za boyete ko finga na penza ya bienté yona sœur na biso Arlette bozalaki lolangolo ofita na makambo ezalaki na matete boza na mongo bozala na boko tanga bakomo mususu po aremoro na matete zaka na kombo ya soi-disant muto azokamba biso lelo na mboka ngana zaki place wana yebi are wana na lutanga pe akombo te bozaki na ngilima bozaki na mboloko boaki na viaza boaki na matete na ya pe na osa publicité matete te na yebi matete mais ndeko na biso otozoloba bozaki na riflar bozaki ti kota kinsenso mais ndeko na biso akomi kofinga bakomi kofinga na kuna peser na biso pa avanza munoko te oso escroquer muninga obeti ebale yo po komi kofinga ye bango mibale bakomi kofingana na Facebook wana bakoti kutu ti na WhatsApp kofingana ti na WhatsApp kofingana ti na imo tina ndenge ndeko na biso Roger atomboki akomo panza sango ko panzango na Facebook ko panzango na imo ko panzango na WhatsApp on dirait batu batuni ye me batu batuni ye te po esali ye pasi ndenge ba escroquer ye yango wana ndeko nazolo bango na lobaki yango ne bandeli to sala mo analyse kaka ya moke pona lisolo yo analyse sikoyo to komi na partie analyse bino bokomelanga bocha ba question botuna ngape na kozongisa bino ba réponse naza pona bino na kopesa conseil bolingwa Facebook
na lobite ke bokeba tokeba na bolingo ya Facebook, bolingo ya WhatsApp. Mutu nano mona yete, mutu nano mona yete, mutu nano bokutana te, bokutani première fois comme si boyebana il y a 30 ans 40 ans, hein? Tokeba na bolingo ya Facebook. Mutu akotia photo kitoko na Facebook, yo ano kwei. Mubali kitoko na Facebook, yo ano kwei. Mubali kitoko na WhatsApp profil, yo ano kwei. Yango na bolingo ya Facebook po makambo boye ekomela yo te. O mutu na église ba hypocrite ba koma l'église. Bandoki pe l'église bazali. Batu pe amalamu na église bazali. Bolingo pe ya Facebook nga na pekisi te. Mais bandeko tozala prudent. Pona makambo yo ekomeli ndeko na biso Roger mwana Lausanne ekomela yo te. Tala lelo ndeko Roger akomi kofinga. Kuna pe mama Arlette aza kofinga pe Roger. Ekomi alongba mobali mabe alongbela kuna escroc moko boyi. Oh yo mutu kuto escroquer muninga okomo finga su escroc. Yo pe kuna escroc mwasi akanga munoko na yo muyibi tala kutu. Okosinga famille boy na boy yepe kuna alongba ozane lote okangama kuna boy na boy bino mo boyebi nga penza naza pona kokumisa makambo boye te eza lisolo oyo eleki bango mibale na yebi penza bango mibale te na loba me na yebi nde mobali nde frère na biso Roger nga na yebi malamu. To yebani ya yebi nga pe bien yango apesi nga lisolo oyo ye moko na bete la bino ete ya pe bino yo mutu lukaka basi na Facebook, yo mutu lukaka basi na WhatsApp, yo lukaka basi na ba réseau belé oyo komi lelo ba réseaux sociaux osoloka na imo osala vraiment attention mutu ni ozosola na ye luka po ye ba famille na ye oye ba entourage na ye oye ba sambelaka oye baza comportement nini tuna pe bandeko na quartier sala pe enquête pourtant bokokutana tant bokovanda zwa peta na yo eza te ke non bosali 2 jours bosali 3 jours ote nekuta sawa libomo vimbi boy na boy kaka na 3 jours wana bandeko tozala prudent eza conseil nazopesa bino nyonso nazo komipesa pe conseil nazopesa eza pona biso nyonso po oyo eleki na nsima toyebi epesa biso mayele lisolo ya ndeko Roger na sœur Arlette epesa biso vraiment mayele po tokweya na problème oyo te makambo aboye ekomela yo te omoni mwasi kitoko na Facebook yo wana oki kosala code otindi otindi kote oyo mwasi kutu bovandaka na ye eloko te kote oyo mpe bandeko mosusu eloko te likambo kokoya na famille okotindi eloko te mais kode kuna ezoleka régulier yango wana bandeko na analyse oyo mwa moke na conseil oyo napesi tozala mayele tozala prudent na koconseille bino bopartage ba video oyo mpona makambo oyo suki esukeli Roger lelo basuki na quai de poisson donc eza penza makambo ya esengo te nga kote wana bendaki Roger Matoyi na lobi na ndeko na biso Roger makambo kofinga eza wana te eza makambo so ekwei bopesa na kaka mbote nga pe na pesi yo toli ezala kaka suka kaka wana de toute façon ezalaki bisengo bino mibale na Kinshasa bozalaki ensemble kotambola ensemble makambo nyonso ensemble osepelaki pe na sœur na biso Arlette ye pe sœur na biso Arlette asepelaki na yo ndeko Roger makambo nyonso elekaki nango bien sikoyo ko makambo ofinga na eza penza esengo te yango wana bandeko na mwa video oyo to tirer ba leçon tout ce qui brille n'est pas rose n'est pas l'or aussi tokolo bandeng wana tout ce qui brille n'est pas l'or eza penza wolo te ndenge eza kongenga pe eza pe rose te po moni yango couleur ya rose eza pe fleur rose te ezalaki nango kaka eloko moko flirt
passagère mais ndeko profiter nango a exploiter yango na ndenge akomi ko kosela ndeko na biso makambo ona koyaki na moto boy na boy ndeko bakosa yo te zwa video oyo partager yango zala prudent to se protéger mingi akoloba eza te na pesika mbote na bino nyonso tu botali video oyo ekuti bino bien santé boya la malamu makambo nyonso etambola bien to se protéger pe na COVID-19 bon ngala che pe na masque tende na sa video na zanga moko en tout cas to lata ba masque to se protéger 1 mètre 50 d'écart distance de sécurité ngala benga kango donc to se protéger le rôle ka na autoroute distance de sécurité et sali vaut mieux prévenir que guérir prévention botala pe ba vidéo a permis de conduire ezali wana permis C permis B permis CE bisnam na zuité yango na pesi bino ba mbote belé na pesi bino merci mingi bozuta na bino merci pe na ndenga ko partager vidéo oyo conseil oyo ba vidéo mususu ko ya bon na pesi sikoyo mbote na ba oyo ngape bino nyoso boza ya ngai mais na préciser na nono Lamborghini artiste munene international carrière na ye na niveau Europe awa nono Lamborghini o boyebi ye kaka sponsor na biso soutien na biso azo kolanda pe mission oyo place azali na pesi mbote na ndeko na biso lisusu Christian Bosio na mama Godé bana Kasavubu na Nancy na pesi bango pena mbote belé na pesi susu mbote na artiste munene lisusu Willy Bimi mbote na Willy Bimi artiste yepe kaka na Nancy et puis na Sarcelle Meje Iwomo Murphy Meje Iwomo binomo boyebi bolibomo na ye azape na kati ya ba permis de conduire azali wana et puis Divine Masunguna azali Ibeka mwana Pointe Noire mbote belé na pesi susu mbote mususu na Edmas Edmas binomo boyebi ye ser na biso Edwige na Rennes na pesi ba mbote belé en tout cas ye na patron na biso azakuna na pesi ba mbote belé Laurent na pesi bino ba mbote na lingi bino mingi vidéo yangoyo bo partager donc bo continuer ko soutenir en tout cas Ibeka mwana Pointe Noire ba mbote belé et puis bino mo boyebi mbote lisusu na petit na ngai Hervé Hervino ba mbote belé et puis na petit na ngai mususu Dorian ba mbote belé Hervé na niveau ya Nancy bino mo boyebi ba mbote belé Hervé pe na niveau ya Tour monsieur ba mbote belé makambo leka penza malamu botika la santé malamu makambo nyonso bien to monali lisusu mbala sima sans oublier Mami Voudissa na Bruxelles Mami Voudissa na préciser bien na sa vingtaine Julien Atika na Belgique tonton Jean-Jacques Mvoudissa na Belgique na suki awa to monali lisusu mbala sima bye.